Papi, bien étolo de la vie. Kuna balobinini, kuna balobinini. Awa balobinini. Papi, bien étolo de la vie. Tolo de la vie. Papi, bien étolo de la vie. Ciao. Bonjour et bienvenue encore dans tolobelavie.com, votre site d'information. Un grand merci vraiment à Binonyoso Oyo Bozako s'abonner de la zone à chaque fois. Bo s'abonner à Rapo et Zaki Bondeko. Tolobelavie, tout ça va napona. Tout serva kabino. Tout si tout lapaginda et tout bito va nous servir bino. Hein? Apachabora. Ya nanga pachabora. Olobai keno. Naibisa emedo mwintu. Emedo zola mwintu tempo. Voilà. Merci. Lelo, nakutanana marraine, la marraine, marraine tatou, ya prophète Germain Lema. Comme ko beta moi masolo boibi moi mikolo yo tozaki na moi moi tiens poser moi mo kema kampé les gars moi bele ngane pe ko swana likambu. Alors, lelo sengakito kutana poto sola. Merci bongo na Moïse motato fils. On a dans mon tournage Moïse, merci. Merci na Papi les Rois, merci na Washington, les grands pays. Tout ça, on a marraine, Côte Sabiso. La marraine. Marina, tatou. Ça va? Ça va bien, guérir, des nuits comme il colle. Attends, mon goût, tu te grippe et bandit. On boit que ça. Attends, la boîte qui se met tout le bien, on boit que ça. Jamais! Je ne sais pas si tu es là. Voilà. Marraine, bonne santé et puis libota n'est déjà. En tout cas, santé est bien par la grâce de Dieu. Ndé kabozo mona ça va sauf ka ke moi ba malilio moi ba grippe mike ouais. Mais en tout cas nzamba zo sala biso tout en tout cas toza bien bonne santé. OK voilà c'est quoi lelo ba tbala nda biso lelo to ko édifier ba tuna nini ba tbala nda biso liso na biso ezani lelo en tout cas yo moye bika lisolo toza lango lelo na zo zongela lisusu lisolo oyo ya kisongi songi na poto kisongi songi nasina beta déjà émission oyo na première version. Oh, ezali na deuxième. Pour nous retaler, c'est que songi na poto, eko kende ti wapi, bandeko mibali na bandeko basi. Ki songi na motema mabe. Yangwana na zolo ba ki songi na motema mabe na poto, na kata mboka bato wa mundele. Mundele pesi biso ba privilège nyonso. Mundele azo pesa biso mikanda. Mundele azo pesa biso bandaku. Mundele azo pesa alobi la muka na tongo zwa force kendo luka. Nyonso yoko luko kozwa na yo. Na makasi na yo. Meki songi na motema mabe. Pourquoi la communauté congolaise tozo lingoti ke loko yote? Pourquoi ton comité na niveau ya kosala na mabe? Ozo boma muninga, ozo bwa ke la muninga bakisi, bozo détruit baninga, likola ki songi na motema mabe. Tozo ke na ngwati. Yangwana gene ba. Siko no bien, marraine. Siko batu déjà poto banamba moko. Siko batu o basala ka vraiment mitema mabe, wa batu o bazako, ça dit ko yina baninga na bango par défaut. Tam susu muninga a salier loko mo boye o leta msusu ya pousa na to a prodiguer moi conseil mogo soit quoi mais yé o mona baluki na sima ke donc pona yé komi c'est à dire niveau na d'abord pon o moni nga na olobelo moko o moni ba congolais bande ona rabuti kanga to lo ba vérité o moni ba congolais elo moko ya mabeto anango na communauté na biso d'abord un esa jalousie esa ma kasi na communauté na biso jalousie za makasi na ndenge nini balingi komona muninga lata bien te balingi komona muninga za la bien na couple na ete si tu biso basi soki ka kokomi ko memoza na voiture yeba ke ba inio gene ebe na ba mituka oyo eza na ba parking mboka pe ya matériel soko ke in Allemagne kutu na kosa bino tokozwa olobi olembi kutu donc e sopana na Allemagne
ok na Suisse et Sopani, ok na ba Londres, ok même na France, tamso na France hein, toko lobake tamso mon ami tout ezaka hein, ya kito peut-être ken Allemagne, ken na Suisse, ken na Londres, mais bande konanga tozo bo malapoigne. Tozo bo malapoigne ni noko mon amu tozo c'est la muninga jalousie moko. Yango lo moninga na koma ko benga bango lelo ba mama magorodo. Na ba papa mi serekete. Oko mona mwana mobala asimbi ko tonga mwasi. Azo tonga mwasi on dirait mutu. On dirait mwasi mutu o tonga muninga na mwasi me mwana mobali. Bota la niveau, likolo matériel, ba kongole tozo sala na mabe na poto. Likolo ba matériel, likolo ko lata, likolo kaka ya babi loko tozo kutawa. Ok, mboko yo, mundele apesi biso privilège nyonso. Non, bien, est-ce que ton batouana batonga rabatouana? Est-ce que bango de retour ba gagne ani? Papa, ba gagne ni? Moussousou kouta ko babelo li kamwa lukuta. Moussousou kouta ko yana li kamwa li sola lukuta bambeli yo. Abibo ebi ete, mwana mwasi wana, azala kaboe. Nyonso azako raconte si toi c'est de mensonge. Azo kosa lukuta na likambo muninga abimisi yo mutu mabe devant batu nyonso pona nini azana lukunya envers yo motema mabe jalousie marine siko pour éviter nyonso wana il faut batu basala nini ba oyo tamsusu batonga na bangote ponete babiso bo vraiment na vana ngaka boye na ketonga Nicole Moza amundala pena na Londres kuna na vana ngaka boye na mali na zuka na bengi mutu mona ndo siko biso batu c'est à dire il faut siko batu basala nini pona ko stopper makambo wana futu sane en tout cas yango ngana lo ba toujours na zote ya bande konanga chou na Chanel a parisienne bambote belé kala ndenge pe la marraine na yebisaka yo na bi chou na ma copine, il faut que zala, il faut na vie ko boya o ba bengi camarades. Zala na yo na ba relation, mais ko zala na ami intimité. Gere ke no moninga la marena, na ba relation de partout. O ako benga nga to sola na biso bien. O kona parce que na mutu o lelo na public. Na musalonga na o sala. Ozo mona nazana bato ebele na yokiawa na yokiawa na yokiawa oyo penza naza koyoka oyo ke ne pona musala mais nazala kana ami intime nanga c'est mon mari l'homme selon mon cœur ami intime nanga c'est ma famille ponde konanga atato potai na msoto bonga to na kata libota to abandeko ponga na lobaka na libota nanga na pia nzambe merci nzamba pesa biso mitema ya mabe oyo to mona batu misute ke bandeko tam subo inani 10 ans 15 ans 20 ans ngalo baka Dieu merci a pesa biso libota moko en tout cas ata bo beba ina bino lelo lobi na bobongi sala baka nzambe merci za grâce yangwa no moni na lo baka toujours na terre na baninga na nga camarade mi ami intime n'existe pas. Yo moko zo tonga nonga po la marraine a lokwa la marraine a peut-être zo tonga la marraine lokwa la marraine a zane star na yo zo tonga non la marraine a po kumisa e ke o pousa la pembe na ngana zo li solo na ngana pesa yo lukuta ou soit tonga nonga po zo mona ngana media o moni nga peut-être na ba YouTube wan zo tonga o moni la marraine mais na boy en live yo na nga boy en tout cas ezalate o tonga o te koma ko donde net yo bo so moni boy pa te mabi ka tongo bo ete ali akika na Facebook na YouTube na zeso tika commenter tika commenter ka polele ah o moni gene balobaka star a solo nazana tina ya kotala commentaire te posto na konti si par exemple 5 vidéo nengeza boy to sa vidéo ti avant ekota otinde la nga na talit otinde linga na tali na JGPA gene c'est bon ok na ola na on li soute na komi ko préparer vidéo msusu
Donc mutu oyo azalaka zelaka muninga so akoti si video po ye ayaka ko finga na se donc c'est décomplexé aza sir na été amoni ke oleki e banda lelo ti lobi wana na zote na lobi ba mama ba papa kozalaka poche ya bato mabete zala poche ya mwasi na yo mwasi zala poche ya mobali na yo po eloko wana bo mona ke bato mabeba komi musika na bino ata bazo tonga ata bazo finga e kozala so na dimension moko pende ko détruit bino te mais so bato na baza pembe na bino o souffrir biso ata na ba commentaire o che video a komi kuna a commentaire fingi o mono tali o seki po nini azo fulanga po nenge zana ti a finga se ka tala ki video po so ka tali video ta o finga te se ka tala ki video penza bi Ye kaka sikse zaka tikaka na finga e ah ofulinga donc makambo po sila il faut solution ngwe za foko kima ta mabeka siko ba ba ta mabengo siko sopo yebite ya kangamane na yo mesoko abimi bwa o siko to sala ndenge te wo ye ba bango ba ta mabeso baza pembe ino ato sali na embula bolo ko ye ba e po muto mabe ezana elo mo na olaksa bino ba mama to batata omoni muto mabeso zo sola na e tala botala ka misu na bango Boba no talaka misu na bango. Po ngaye loko wana sina etidia yango. Na landango na ba emisyo moka ya ba mindela ha. Mundela zonu ngolakisa mutu wa mabe. Mabe ne yeba na wana misu. Omona yo sozo beta li solo na yo. Omona regard na yezo change. Ozo comprendre. Po mutu oyo. Azo sepela na li solo muninga. Omona mta otale. Ese ngweza li tina misu. Ye omona minu ezo sega me misu ya kumpe ya kanda. Mais c'est comme il faut changer couleur. On se comprend. Mouto aza mouto malam ti. Nga lo kwa na si na ye ba bango. En tout cas ba toana ba pousse. Nga lo baka ba toa ma be ata ba lobi. Tina ne mo kile ro sila na ba kwa kwa poche nga ti. Parce que ba zuya po ba détruit mi tema la biso. Ba zuya po ba détruit ba vi na biso. Et alors, so ko zo continue kwa poche ba toana. Un jour ba ro détruit yo. Un jour ba ro boma yo. Po so mouto azo ina yo. Il faut ça l'attention. Charlotte a la marena. Mosika, mosika, mosika. Yangwana kato zolo ba. Donc, bato ama beba za la mosika la biso. Yangwana pe na zo repete. Et puis, li sou joli, joli. Mwa si ya leki nanga mo kashongi kashle. Mwana biso nasuka. Me, nanga tunu mutuna moko. Soko oye bisa, bato ba biso. Ba papa oyu, surtout ba papa oyu. Ba zako nyoko la ba mama. Nga ba ba papa. Oyu ba nyoko la ba mama. Na ba pale. Mama za galeste. Naibite oye bisa bande komi ba. Yano oye bisa bani. Oyebi makambo wana nazana ba mama ebele bazo benganga bazo yebisanga combien est-ce que bazo souffrir na ba couple yango toujours nazolo ba ke bande konanga mibali bozo kende wapi lelo sengi na nzamba peso mwasi nzamba peso mwasi bovandi na ndaku na mwasi na oboboti bana na bino atakutu boza na bino na bana teme bozo vivre bien mais ndekonanga eloko nini ko pusaka yo Oba na ko maltraiter mwasi na yo. Ozo sundola mwasi na yo yo wano kenda nganda. Ovandela masanga kuna na nganda. Tango ozo zonga nanda ku lisolo na mwasi ezate. Lisolo kaka yabatielo fufu na mesa olie. Apre tango olie omati na mbeto lali. Bande konanga. Siko tunanga elengya libala eza wapi. Polikambo na loba ki degenenge na msoto obete lango mama na deba. Ndenge ser na ngai malolo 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 loris la congolaise alobaki na la marraine atrosa ela ngo deba na ser na nga maneli mosei balobi maneli de moi trosa ela ngo penza deba po lelo mibali baza ko maltraiter basi na ndenga mukete ozo mona penza ke moi seza na libala mazo souffrir oromona tous les weekends mobala bimaka Siko tango zobi mozo tika mwasi na oye moko. Yenda koma rido ya ndako. Yenda koma babysitera bana. Ebongo yo papa. Yo mtoboti siye bana wana. Mtina na yo nini. Soki mwana na ekola tangi malamu to komiko kondane mama. Soki mwana no ya zemi basenteye okomiko kondane mama.
Mais au bosse ni kotika ka mama ye moko na ndaku azwa ka ba charge tout ya ko bokola ya ko lamba ya ko sukola bilamba ya ko pesa éducation la pauvre za ye moko maintenant super papa okima parce que soyez na ndaku makelela eh. Akota ka makelele malo gere gere balobi na libala eh. Il faut te partager tout biso mibale makelele nini yo okima parce que bana wana baza bana na bino eh, bana kutu te makelele na yo mama na ina ndaku mama bandio eh yo kenaki kuna non kene... mais oui c'est normal ye ba ke moi c'est za zobate. Ce qui m'obala comme ko tambola mabe pesa ka mwasi en. O mona mwasi comme ko silika. Ce qui mwasi azo silika te ke o aza muta liboma non, azo silika parce que aza na raison na e. C'est bon raison ko vanta muninga te. O comme ka makile le scotti na kombe ko kima o ka na ko kima ka yo ande no ke libanda mon. O yebi mibali bwana ba chi. Ngola misu malamo ba. O yebi aza na mibali misu ba za ndene. A yebi kaza na cop ne libanda. Au sa ndene so aye na ndaku. A yebi ke moi si ce qui a lobby moi likamo boya muke faiblesse à moi c'est n'est robi moi ça au silica tant gaga okeye loko wana moi ça bandi koloba allez nabimi na kezon pepe libanda a profiter a kesa lisolona ke kutana makamu nae ozo mona donc mibali si to yeba ba jena bango siko yo siko pona na kutana makamu te siko yo siko mama fosani esa question ya yo kutana makamu te que o mama sala miracle to mama koma mon santu po yo mobali obimate yangono moni lelo eza pona ko bebi sati yangono moni lelo basi misusu bakomi pe ko bimali banda wezani gene o moni nazo condamné loko wana mais soki lelo basi wana bakomi ko sala n'importe quoi eza mibali pe mutu ba bebi si gene eza mibali pe mutu ba bebi si po koma mutu ozo linga mutu abana ko banga neti ko bondela yo parce que so qui a mekiko ko sala bo yoko bima. Talabi loko wana ko. Loba na Afrique. Men na poto te. Parce que poto eza mboka ya batwa mundele. Mundela zolo bake so ki mobala bala sali bo mwasi sala boi. Mundela zolo bake ndako eza la ya mwasi. Mundela zolo bake vi eza ya mwasi. Mundela kalkila ya mobali te. Me biso na Congo se l'homme. Yene mobali ne mtaza chef. Yangwana tepesa mtu makasi. Yangwana tepesa mtu makasi. Yangwana ezo lingolo bake mobali tango zo vivre na mwasi na yo. Yeba pe koma ko pesa mwasi no valeur. Ko lingo komi sa mwasi te ka komi. Soka lobi boy, nga la bimi. Soko sali boy, na bimi de tout la façon si na lembi te papa. Biloko zo sala. Ce qui peut babandi ko salo yango o lingate eza ndeko moko boy vite fait ndeko moko tukutane na Saint-Lazare abina nga bi ah mosi na sala ma bebele lo mosi bengani na ndaku abi mosi asala mosi ma bebele lo sikoyo mosi wana pe quand même babotine mwana moko ce qui moyeza li zongi satan ndeko wana je crois li solo e salama na evre ya wana monika nengo utsolo bala solo salami na evri wana so ki ye tonton na biso ye moko azo reconnaître ke na sala mwa sona mabemingi omoni mwa tsenga ndale omoni ti mwa sa koma na point ke abwa ko libanda parce qu'elle a souffert la pauvre elle a trop souffert omoni mibali bokani sakate ke tango bozo sala mabé. C'est comme si conscience n'a bien sala raté pour boninga ko sala on dirait na yeba kité envoûtement tout ça c'est des mensonges. Déjà pas envoûtement. Té envoûtement. Envoûtement yango no moni lelo basi pe ba sala au contraire. Et ça na basi pe ba komi ko ba ke biso pe to komi envoûté. Oh, mekani wa envoûté ni. Na ebisio. Et ça na basi misusu o pe ba komi envoûté lelo. Non bano kité yoko za envoûté te. Té na lobi nga na yo to zolo ba. Kasi yona bi te nga na sa mwa cité yoko za envoûté te biso mbali to envoûté yo mwa soko za envoûté. Eh, yo mobali soko za envoûté o moni envoûté ma wana. Tellement e pa na yo e moni ke lembi e ke pa mwasi. Mwasi pa bandi pe ya ye. Sikota mwasi pa bandi ya ye. Yoko si portango. Eh. Ah. Voilà. Tokomi na suka. Tokomi na suka. Je crois que moni tozai na vacances to zongi nde to zongi vraiment en tout cas TV zongi ne lengi boko sepela makambo za ebele bele zo leka. Oza makambo zo sala ma vraiment réel. Eza ba réalité sala ma na société na ba couple o toza na ngwa wa. Alors soki tozo lo ba makambo eza pona to éviter ba makambo bele parce que ba to bele na minute yo baza déjà na moi ba
ba ce qui ba v donc soka mo comme soyez écouter nango mamu esangani ndenge to benga ngo wana alors biso tuza wana nous litons pour na makambo wana et salamate. Merci bongo na Nicole Moza Amundala na London, merci na Sims biso na biso, pourquoi pas Washington de grand pays où il y a la marraine, merci na yana nga Germain Lema les prophètes de la SAP marraine van sa staff nayo. En tout cas na pesi bambote belé na musique na nga les 12 disciples. Je suis un peu plus de temps. Nous avons les 12 disciples. Bon, les restes, Elingolou, comme je suis en train de donc, je vais comprendre. Je vais vous vidéo, je vais vous montrer. Et puis, les sous Jessica Monda, qui la femme en Porsche. Wana petite sœur, na suis moko na bo sanité l'homme, c'est l'homme, mon cœur. Bino mo boye biti kombo na Basili si déjà. Voilà, merci merci bongo na Moïse Motato, en tout cas merci, un grand merci na bino nyoso bo bozonga kokota kota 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 encore une fois na tolobelavie.com ya biso na bino eza bongo tina suka. Merci. Si ton ya papi guéri, toro be la vie, eza si tia soro penza, toro be la vie, si ton ya papi. Les optiques biso na biso chez Vieux Sims, nyon se zali. Soki boye na bana, na ba papa, na ba maman, na ba koko, don a tout se pe la. Solution nyon so awa ezali. Nyon so ezali. Don a sa mnok ezali, nyon so eza. Pa Vieux Sims, toko. Gazi na gazi, alay. Nous voyons là, nous on la ville à Lyon. Chez Bissou, la Bissou, avec Papi Gen, tout le monde. Donc Papi Gen, on dit Paris pour ça, mais on a la ville à Lyon. On a toi là, exotique, la ville à Lyon. Mais il y a des bébés. Quand on gagne la couille, ici, quand on est donc, c'est que le marabout ira bien. Ben, Blaise Fashion, le mot est bien là-bas, bisous la bisous, il y a un monde de ma camoufle, il y a tout le temps, il y a un logo, il y a un monde qui est dans la mogo, il y a Lyon, il y a un bisous, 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 il y a un com tanto prazer, tanto orgulho, mais uma vez Gianni Dindel, representante de Lyon, estamos aqui a compartilhar aqui o facto, o efeito factiático dos factos em si, num espaço tão delicioso, Bisson Abisson, que está a ponto de estar a comparecer. Bisson Abisson, Ngaye, Awa, Zoe Kindengi Bandekone, Subarubi, Bisson Abisson, Awa polémique, Zala Atea, Awa Atea Marabatu, Ndengue Abia, donc il y a des gens qui sont en marchandise. Donc, awa biloko ezanga kasi. L'année prochaine, 10 ans, nabiso nabiso. En tout cas, nous avons des malama. Mais, secret nabiso, ezali koyeba musala, kozala sérieux na musala, ko respecter bandeko, koyeba ko sola bien. On est allé secret à Bisson à Bisson. Ngaï, on a mis le bâté, on a causé la bino, on a mis le bâté, on a mis le bâté, on a mis le bâté, on a mis le bâté.